Affaire Yannick Boss, oh ya zala kana TikTok. Batebele bazo sala ba émission bazo ba mus donc muzindo ya makambo yote. Lukuta eleki na makambo ango bazolo ba abumaki mwana mwasi na ye mwasi ki boy te boyo ka vérité lelo na 8 ans lelo ko lobela makambo ango. Est-ce que boy bike makambo eza daté depuis le 6 mars, le 6 mars 2024. Makambo tozo lobela lelo eza ezo esele kikutu 10 semaines ezo kene 10 semaines eza makambo le 6 mars ne makambo Yannick Boss akoyaki na likama mais moi si makambo akokufa bomi mutu eza lukuta abomi mutu te maki boyo kangana ibandeli makambo ebandaki le 6 mars aza papa ya 5 bana moi si na ye wana aza na zemi ya 6e bana 6e enfant alors conflit o ezalaka Yannick azaka mutu ya kanda kanda aza mutu ya bakanda kanda so bo bandi kozonga sika so bo tali ba mibalo azaka kanda kanda makasi ezo depend na ndenge mutu akoli mutu azalaki édiqué façon place mutu akoli afandi biloko ndenge wana eza ko affecter mental ya mutu sika influence pe kozala na ba YouTube ba TikTok ba makambwane bele ba Facebook ezo komisa ndeko na biso Yannick mwa kiteti azomona ki yaza danje batu batala kae babenga kae makambwana pe ezo matise pe mafuta kwa alors mba mwa konfli ya mike mike weza lakana ba fwaye nenge mutu nyoso ayebi ba konfli zanga kate fwaye nyoso lakana ba mwa kelke chose Yannick se komse za mutu atombo kaka abeta ka mwasi na ye donc abeta ka me oyo eza deuxième fois abeta mwasi donc police deja ba koma cheye oyo eza deuxième fois yaliboso eyaki abeti ba esali nti ba eza ezalaka makambo elekaki nango deuxième fois oyo bakangi on dirait kanda kaka bakana nenge zalaka babundi na ndaku abeti mwasi azimbie penaza abeti beti ye akange na kingo monte azako finaye mwasi azako ganga azako ganga ti ba voisin nde bauti ba benga ki police eza mwasi na yete eza ba voisin po ba yoki ke mutu aza ko ganga mutu aza ko lela bana pe bandi ko panike mutu aza ko lela batu ba benga batu ya libanda ba voisin nde ba benga ki police koya ya police wana ba policier ba kote ba frappa ki na porte ko toke na porte Yannick pona panique wana monike mutu azako répondre les sous te c'est moi si akoya ki évanoui akufite akoya ki évanoui sika panique wana mutu sala ki nani ndeko na biso Yannick ba policier bazako frappe na porte Yannick azo na bite soka kanisa ki eza ba voisins eza banani azoko kate azo bate soka saladin nde na niveau ba policier ba ko beta porte ba buki porte ba kuti moi si azola la wana Yannick azoko kape ko lobate o air police ba ye wana directement ko benga ka nini ko mika ko reani me mwasi mwasi azalaki ya kolala aza pe na zemi boye ba ki mwasi ya zemi akozala na faiblesse ko zwa ye wana sika ko banda ko reani me ye abandi ko zonga ba police ba moni ki akufite omoni wana ba moni ki akufite ne ba bengi ambulance ko zwa nani mwasi ya Yannick wana na zemi ba menye na hôpital Yannick eska bazwa ki paye wana po eza deja crime eza tentative ya kuboma. Tentative ya kuboma deja bini wana. Preve pe ya ku defense eza preve deja ala pu ye moni keno. Alinga ki aboma mutu. Eza nde doke soki chance eza li ke mwasi ya kufite. Eza nde chance toloba. Alors Yannick pe ba memaki ye. Ba memaki na ba polisi ba memaki ye. Ma ba ambulance ba memi mwasi sika bana batika laki ondire ba bo, suite bana tozoe ba teso ke elka ki ndenge ni mais en tout cas ndenge histoire za sika lelo soki tokomi kolobela makambo ango ebimi na kwebisa bino pourquoi ebimi bo moni makambo ya Toronto kongolais na biso ka moko auti ko boma papa na mama na ye etna ndeko ne amubali sika mama na ye ababeta ke masasi me akufite ondire a resiste zana donc aza na hôpital et lelo moi je fais la vidéo alors makambo wana esalaki neti kuambrie makambo ya Yannick yango ezalaki pena makasi ke donc eza ba news moko ezalaki donc falaki batu ba lobela malheureusement nga na lobela ki yango te po makambo ya liwa pena boye ezalaka
Et ça la cas sensible. Ce qui m'a mis information, il y a bien été, ce n'est pas bien pour la famille. Il y a un bon assalat que moi, à ta ma camboyani, qui n'a pas qui, mais n'a pas qui n'a l'obate pour, et ça qui n'est pas moutou à koufi. Bah, toi, TikTok, bango, bah, mais ma kali kambou, li kambou. D'une façon, ça la qui peut bien pour la qualité, bah, tout. Mais, bah, tu belé, bah, ça la, bah, ma camboyana pour la, bah, koulou, qui sa, bah, vie, bah, visibilité, n'est pas, bah, ça, mais ma camboyana, na TikTok. Alors, il y a un bon anga qui te, pour ça la, ma camboyana, et la monique, à koufite, n'est pas, bis, kanaya, pour éclaircir, batu oyo bazo kanisa ke yani ki abomi mutu oui azana tan asala ki abeta ki mwasi na ko defendre ya tan mukete abeta ki mwasi abetiye pena abete ba box ba chuki mai geri soki kakato ga betiye akwese na se a étrangler ye wana deske pesa ke neti mwa kubuma ko étrangler alors na menicho. Soki toza koyoka makambo e bandi ko bima les deux derniers jours wa tu komi koyoka makambo ya ni kesala ki boya sala ki boy boke na TikTok ne bo mona TikTok ezay susute ezana ti a bloquer ba makambo ne nyoso ezo sala li susute donc ezan makambo ke za très sérieux na mini choyo poto mona ya ni ke suna réseaux sociaux e kozala nango parce que za na droit na ye tant so ba après a komi libre ko sala makambo na ye mais soki bomoni makambo ezo lekalelo na toyoki tokomi kolobela makambo na ye makambo ebimi libanda c'est comme si mwasi na ye lisusu nde abimi kolinga ko defendre parce que ko makambo basali eza nango 26 ans teneke bato baza koloba eza 22 ans de prison parce que eza tanda eza neti obomi deja mutu sika ko boma eza kanete no bakondane a mort ba 20 ans ba 18 ans mais ya niki po eza ki biloko wana ba on dit c'est comme si tozo ka bakondane 22 ans ya prison et puis nini après ba amande za mbongo ebele ba mbongo ya ba avocat patna atako samba na soki a gagner nde ba mbongo wana ba tebele pe baza ko yana ba réseau o ba singe 200 000 po ba mbongo ya ba avocat te boti ka biloko wana mbonga ya ba avocat eza différent na ba miloko ba juge na makambo na eza la totalement différent avocat ya ko pesa prix na ye parce que nani oyo so ba condamné par exemple 22 ans ya prison il faut ala na avocat ba tout ce qui a na case déjà ba condamné ye so ba condamné ye il faut ala na avocat avocat wana ndes ba ko juger oh avocat ni ndi ya ko pona avocat soit aponi avocat ya gouvernement ba gouvernement ba avocat public wana ou bien privé gouvernement ya public wana ozala ro gratuit parce que mingi za kasoki ozana revenir ya muke nde ozala ba ko peso ya gouvernement mais soki osalaka ozana ozuwa ya yo sika ya yo wana ezo dépendre na case case ya ko boma mutu eza primu eza loko kusakana na ngote na diferent na muto oza kusona na mwasi biloko anenga eza diferent na ba divorce koboma eza likamu mususu na yebite soki ndeko na biso ya niki akomaki na niveau ni na okende kubuni ya kobeta mwasi ti akoma na niveau ku étrangler ye soko za suna posa ya mwasi te ndeko nanga divorce soki omoni mwasi aza kupesa yo mutu pasi olia kuboma olia kuswanisa ya kobundisa ye divorcé parce que na minute il y a na bato belé bazo divorcé bazo vivre bien ce que monique foyer ezo simba isusu te divorcé et puis yannick ne konanga ozana 33 zakaka 33 ajo yeso akufa kinango 33 oza déjà na 5 ans ozo kené na 6e objectif na yo eza nini wana eza point d'interrogation nga eza keshoka na za komituna na mboko ya bapaya mboko ya baitazini mwasi okomisi mwasi donc selon ndenge toyebi ubali mwasi wana na 2014 donc bozana 10 ans na 10 ans ya mariage ozokende na 6e afa donc zalaka ane mwana soka kokisi ane moko zemi mwasi ya mwana mibale donc après 2 ans deja mwana za après 2 ans mwana za. En tout cas, moi si on a payé fois na ba force na ye et puis na ba vie o ya poto ko je ko kozala na bana na ndako ko garder bana de maman na ko sala ka lisusu te o komi si mwana maman na aye a komi ko bota kaka parce que a kenege musala te donc a vu déjà makambo a day care ko zala na bana na ndako wana komi déjà ta eza musala mususu et puis j'espère que oza capable ko sala isaki na misala ya ndako bato zo lexa na TikTok na ba YouTube. Est-ce que ça n'a pas été à côté de la pebana? Ce que ça a été à côté de la pebana, comprendre. Mais, bana bana soki 5 enfants. Et puis moi, si ça a été à 6e zemi. Yannick, boss.
obeti mwasi tant subana makelele na ndaku baza ko peso pression ozo sentir que ozo na bakanda ona sikozo bwa ke lango mwasi tant mususu bana bakomi ebele ba, ba pression ko futa kanda ku makambo ebele bele okomi ko pe bakanda ezo kota yo ba depression zo kokoya sikozo linga kosilisa ba depression bakanda na yo epa ya mwana mwasi mwasi mama no su mama ya bana na yo lisusu ezape ko mwasi alibanda te ezali kangu te mwasi na yo ya ndako mkofidante na yo mwasi boza ko partager ne ba secret nyoso muto bolala kanenda ku moko mbetu moko pendant plus de 10 ans ozolinga ko bumai na ebike bakande zalaka mena ni tina niveau wana ndeko nanga tina niveau wana soki muto azwi kanda oyomoni ke kanda eleki muto abeta katuro lunga na ndako kene ko beta tour mwasi akobanda koloba bilobela parce que basi balobaka na bango mais soki okeyi après une heure de temps ozongi ou bien deux heures de temps ozongi mais ako calm down oyebi makambo ya États-Unis oza mupaya te oyebi makambo ya poto oyebi makambo ya poto ozopesaka basi conseil opesaka bato conseil ebele na ba TikTok bato ebele balandaka yo biso tolandaka yo oza parmi ba influenceurs ya positif na communauté na biso ndeko na ngai ya niki batu oyo nyoso basala ka ba video tala bango likolo na se bango nyoso baza ba inutile na communauté majorité mais les ba seule personne rare oyo baza na communauté baza na tendance ya ko sauver image ya communauté na biso oza parmi batu wana soki omoni batu batala ka ye mingi te seki aza parmi ba personne baza utile na communauté communauté na biso to meseni ko tala ba bêtise ba bêtise soki balobi mutakala mon ebimaki place boye batu ebele bakosangana pona mutakala soki batu baswanaki batu baza kuna mbongo ya matanga batu bakozala wana pona koyiba me yo oza parmi batu oyo baza kopesa batu idée comment ko kobeta developterie par exemple pona makambo mingi olobelaka developterie tokosala nini pona kozwa developterie na na sens wana ozosalisa pe bandeko na biso baza na Congo basala moyen basa la moyenyo so po ba matape po ba matape nord ba ya pe bazwa ozo sala bien mais influence wana o tche déjà un esprit ya batu batu ba yebio déjà mutu moko bo sali saka oza mutu ya bien lelo déception batu nyoso baza ko landa yo déception oyo o tche na kati ya mitema na bango ndeko na ngai ya niki. Anyway, na si, awa mwasi na ye na zonge na si Jessica. Mwasi na ye oyo to ye kombo na ye kiminga. Ye mutazo lukisa mbongo sika na réseaux sociaux po Yannick Alom abima na probleme wana. Yannick aza na probleme fwa zwa avocat. Ifo ba samba makambo wana ebele ebele kobima. Sika po azwa pe avocat ifo mbongo. Sika mwasi oyo bauti ko beta akoya ki evani abimi na na hôpital akomi ko luka mbongo ya ko bimisa Yannick na prison. Sika bakunga na komi ko mituna est-ce que za je est-ce que za faso ko luka mbongo parce que mwasi oyo auti na koma bauti ko beta bangai ba bomai auti na koma genda zo ko luka mbongo ya ko bimisa muto wa bomie alikati ya bomai na prison. Objectif eza nini? Soko bimisye na prison. Objectif eza nini? Na yebi kaza papa ya bana na yo, oui. Bozane tam ebele, oyebi ba comportement na ye, tam supe eza accident koma ki, ya ozo defendre ye, eza pe bien. Mais, eloko zo okamu sa nga personnellement, Gilmas nga yi. Gilmas le motivateur, obo yo kakabo kene na ba chene mususu na nga, okuta Gilmas le motivateur, na zako pe sabino, ba ba conseil côté pona ko immigrer na Canada makambo ebele ebele ngaye naza ko mituna est-ce possible muto aza ko bomayo me ozo kende kolongola e ba place baza ko tia ye po abomayo te et puis soki o collecte mbongwana azwi mbong obimisi na ndako na na prison boye ka sibu falika a place moko po asia beta kiyo akobeta yo ako continue ka kobeta yo ata soki asengi pardon asi abeta kiyo ezamba la libosote. Donc asenga kaneba pardon kaka. Na mini choyo, nga atake molobele ya ba mama, responsabilite na nga ezaka kapona kupesa o avertisman. Soki likambwana ezongi lisusu, eko zala foti na yete, eko zala foti ya yanikite, eko zala foti na yo. Paske na batu ya leta,
ba meki ko protéger yo ba tu a gouvernement ba meki ko protéger yo mais et comme choix na yo soki olingi ko se protéger te ce n'est pas ya ba toileta nde ba kozala na capacité wana bango ba pesi yo maboko ba bitolingi ko kusalisa yo okufa te zala ozana bana tia encore na chance ya ko gérer bana na yo soki ya niki wana par exemple abomaka mwasi na ye est-ce que niki oza capable ya ko gérer 5 enfants wana yo moko Yannick, ce qui obomi mwana na mwasi na yo wana, est-ce que vous êtes capable de gérer bana na ou bien mwasi akufi yo koti prison, nani akoti kala na bana? Ba question oyo il faut qu'on se pose avant qu'on sala ka ba action. Ngam tuna bino Gilmas, bo partager, bo commenter, bo s'abonner.